la famille Bokota. Dossier sur dossier, affaire sur affaire, makambo sur makambo bandekonanga, koya kolala, kolamukana ya somo, koya kolala, kolamukana ya koinda, koya kolala, kolamukana ya kobeba, savainda, izoinda, eza ya koinda na ndenge moko ya somo penza mingi makasi. Bandeko nanga lelo toye na dossier awa, toye na matière awa, toye na ya somo na ndenge moko ya somo. Grande ma joie de vous retrouver encore cette soirée, surtout sur notre chaîne Étoile Lune Inès TV. Salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaisseurs. Salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis le bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaisseurs, yalelo toye lisusu bandekonanga, toye lisusu na dossier, toye lisusu na likambo, toye lisusu na ya somo ya koinda ya kobeba concernant Inosbi. Na bandi ebela batu biso nyonso toyebi musicien na kombo ya Inosbi bandekonanga, kolala kolamuka na ya somo, kolala kolamuka na yamawa, kolala kolamuka na makambo, savainda, ezoinda, eza ya koinda na ndenge moko ya somo penza mingi makasi. Inosbi asali nini pe ekomeli Inosbi bandekonanga ha wana penza makambo. Avant de kokota na muzindo ya dossier, ya situation, ya circonstance et kozala bien, na yana nou ko sensibiliser bandeko na biso nyonso ya sika. En tout cas, ce que za mbala liboso et salemi que non oya kokota na chaîne na biso ya Étoile Lune Inès TV na osenga na bino bo s'abonner massivement. Tango bozo s'abonaka bongo bobo sana pete ko klikaka sur ngonga ya notification malamu ngonga wana ezalaka toujours et encore que non à chaque fois que Étoile Lune Inès TV akobando tiaka ba vidéo ya sika boko zala directement informé. Nabete la rabino toujours et encore c'était que non vous informer sur notre devoir. Oui bien sûr ezalaka toujours devoir nabiso na ndenge moko ya kitoko. Lelo toye na dossier, toye na situation, toye na circonstance makambo ya Inosbi bandekonanga que pasa. Bambote langa na yemoko linda bukulu ya balinda bambote na madame Tracy Ampoi na pesi bambote na mama Lisi mpito ya balisi bambote nanga na mama chérie mama d'amour mama Eugénie Zemanga na pesi bambote na Franesse NM Franciel NM et pourquoi pas leur tonton international tonton Amos Kazadi sans oublier madame Naz Kazadi na système P na ndenge moko ya kitoko. Voilà. Dossier ezali awa bandekonanga na bandi ebele ya batu tolandi deja nzembo ya sika oyo Inosbi ayaki kobimisa. Na titre ya Love ya RS. Pono bandeko mosusu bakoya kotuna RS ango signifie nini et signifie Love ya réseaux sociaux. Année ya sika, solo ya sika, agrandissement des troisième jambes. Ki mobile ye salakate, pe ezamu kie. Mama azo sepelate na mbetu, na gavke, la mupi, feti e zongi. Ba mama e, ona ba problème ye ya mabota. Myome, fibro, trompe, kiss, règle abondante, ménopause, attaque. Komi na 65 ans, maman, okobota mwana, yoka bien, dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobaka te, mobulu makasi, tope alalaka te, tozali na solution, na gavker, bona loposo, totikali simate, vergete, babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya bamba, oteli lokola lilala, teint uniforme, tozali na gamme complète, ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire, esengo ezali, mama olingi ovimbisa tolo pesima sans opération benga biso na lombango papa mama yo oyo otungisama mingi na maladie hémorroïde interne topé externe yoka na 2 jours ya bamba
tomoni changement ya solo et bongo na bokono ya diabète, AVC, tension, mpe obésité, Gavker, Golo solution, perte de poids naturellement au coco ta salle de sport teo, na kisi ya comprimé pe injection na Gavker ozongi mobimba. Ba produit na biso ezali 100% naturel et salemi na ba plan na ba industrie ya Allemagne pe Angleterre na Gavker oko sepela. La santé n'a pas de prix. La famille, quand on a yeb sarabino, batela na nous santé, ce qui rebate la santé te, motumo kote akotikala ko bate la santé na yote. Et ça vraiment important en tant que mutuko yebaka, ndenge nini yakomi batelaka. Good news, bonne nouvelle, sango yamalamu habari njema. Gavker ayena ba solution ya kitoko, Gavker ayena ba solution ya makasi concernant surtout et encore makambu ya mabota. Pona bandeko na biso nyonso oyo bazotungisama na oyo etali makambo mabota bandeko nanga bobenga kaka Gavker ba solution ya kitoko pe ba solution ya malamu ezali na ndenge moko yako sakana te. Gavker ayeli bino ba solution pe ya ba femme porteuse pona bandeko na biso o mosusu basi ba déclara bango que non bakotikala kokumba zemite ba femme porteuse bazali en tout cas bobenga Gavker na lombangu to bokoki ko contacter biso tokotia bino en direct na Gavker kaka ndenge esengeli. Voilà. Tokota na mozindo, tokota na dossier, tokota na situation, ya love, ya RS, ya Inosbi. Bandeko nanga kolala kolamuka nzembo ya Inosbi yango wana bandeko nanga ha elobi nyonso. Ka ndenge boyebi ezala bandeko mosusu pe bayebi na bango te oyo ezolekaka entre Inosbi na Rebo. Inosbi na Rebo bongo bazalaki mwasi na mobali babala na kite ezalaki kaki makangu. Na kimakangu wana eyaki kosala ke Rebo ayaki kozwa zemi tango ayaki kozwa zemi ya Inosbi aboyaki na ekolongola. Tomona basi ebele balongola bazemi surtout basi o nanu babali te. Balongola penza bazemi pona ko bebisa banzoto na bango pona ko boya keno lelo tolobi azanga libala te. Ebela basi balongola bazemi mais Rebo de son côté atikala kolongola zemi te agarda zemi. Pona kolakisaka Inosbi keno alingaki penza Inosbi. Bae kobota bino moko deja bomonaka mwana na bango na kalawana babando bomba mwana na bango babando lingate mutu amona mwana na bango te sur les réseaux sociaux. Toyaki kolala tolamuki toye komona mwa ba video ya mwana na bango ba photo bango moko bazo postaka. Alors biso nyonso tomona mwana penza ya Inosbi na Rebo. Soki otali mwana wana penza ressemblance ya makasi na Inosbi. Donc eza mwana oyo tokoki koloba te ke non ndenge eza boye mwana wana aza mwana Inosbi te. Donc otali penza Inosbi mobimba. Alors ba continuer na bango na relation na bango babandai ko vivre ka ndenge ezalaka et du coup toyaki komona depuis année passée c'était en 2024 oyo ba matata déjà ebandaki ya somo na ebandeli kaka ya ani. Ba matata biso tokanisaki ka ndenge ezalaka keno bamatata ngweko sila jusqu'à ce que toye kokota na 2025 nde toye komona makambo eyaki kobima keno ndenge eza boye Rebo na Inosbi bazalaka lisusu ensemble te. Tomonaki yango wapi epai ya Rebo parce que c'est connu de tout le monde mwasi nyonso soki alingi yo lisusu te soki aza lisusu na tana yo te akendaka toujours na ba page na ye alongoli ba photo na yo nyonso. Yango bomona kata na ba WhatsApp soki omoni mwasi apostaka mobali na yete cela veut dire que mwasi wana azalaka lisusu na bolingwa mobali na yete. Soki mwasi na profil na ye ya WhatsApp ezalaka ka ye na ye soit atie bana botia na mutu na bino ke non awa bolingo ezate. Une femme amoureuse aza mutu oyo ba photo ya mobali na ye akwafiche yango partout. Pourquoi? Parce que azobomba te. Azana bolingwa mobali na ye mais soki omoni ka mwasi ko postaka mobali apostaka yete ko tiaka biloko mobali atiaka lisusu te botia deja na mitu na bino keno awa bolingo ezate alingi kaka asia ko signer kaka boya ko yeba ouvertement keno awa bolingo ezalaka lisusu te. Yango tomona ki pe epa ya Rebo atiendaki penza kolongola ba photo nyonso ya ye na Inosbi ba photo nyonso oya tia ya Inosbi ye moko tous les photos. Akiendaki kolongola ngo
alongolaki bafoto ezala na bapage na ye ya Instagram. Donc partout place nyonso atia biloko ya Inosbi alongola. Alors yango yaki kopesa ba confirmation ya makasi ke non Inosbi na Rebo bazalaka lisusu te. Mais na côté ya Inosbi na Rebo bango moko batikala ko déclarer te ke non bakabwani. Mais kande na lobaka ba geste ka ya mike nde la kisaka ke non place oyo batumi bale baza, place oyo batumi bale baza te. Ba biloko mike kaka nde epesaka biso ba confirmation. Alors nde toye kovanda toye komona kaka nzembo ya Inosbi ye kobima, love ya RS, love ya réseaux sociaux. Bandeko nanga selon Inosbi alobi apesaki Rebo nyonso. Mais selon lui, amoni ki abando lekisa na ye tan na ye pamba. A préféré na ye azala célibataire heureux. Ke azala na couple oyo azo se sentir ke non azana ye heureux te. Ebele abatuka ndenge baye ebele abatuka neto tsaka ba numéro ba téléphone ba benga ki mama Étoiline balobi mama Étoiline awa indi ekomi sikoyo makambo ya ba jeton Inosbi aye ko bwakela Rebo jeton. Bon la famille kande boyebi nga nazalaka awa pona ko ya ko juger mutu te et surtout makambo ya bolingo batumi bale en tout cas nga na lingana nga kokota te. Eloko nanu na kobanda koloba na biso ba congolais biso nyonso bolanda mama Étoiline Ines TV s'il vous plaît. Nga na confirmaka séparation ya batumi bale soki bango nyonso baye ko confirmer yango. Mais soki kozalata moko kaka akoloba keno nga na mutuki ngadi tukabwani mais o mosusu azoboya ko confirmer te en tout cas na linga kokota na makambo wana te. Na linga kape ko ya ko confirmer te. Pourquoi? Parce que mosusu moko azana bolingo moko azana bolingo te mais tango bakovanda bako essayer ko bondisa bolingo ezongaka. Batu o mibale soki balingani soki bakomi komona na bakomi kosolola ensemble bakomi kaka oya kei kotoyo ngape na kolanda bomona ka un jour tokoya kolala kolamuka bazonga na kaka yango balobaka toujours moto soki bokabwana na ye aza ex na yo bokoki lisusu kobanda kozonga te ke no bosololaka. Pourquoi? Parce que un jour c'est un omonaka ba souvenir akala na ndenge bolingo ekotaka. Yango ezalaka toujours important okabwana na mutu bo garder lisusu relation te bosi bokabwana. Na makambo ya Inosbi na Rebo tokoya nga na koya ko confirmer awa te ke no bakabwani pe na koya koloba te ke no nzembo o penza Inosbi ayembela ki Rebo. Je ne pense même pas. Je ne pense pas. Pourquoi je dis ça? Inosbi na Rebo ezalaki kaka relation te ke non relation moko boye songolo pakata amoureuse et puis c'est fini par là. Non. Relation na bango eza relation oyo bayaki kozwa fruit ya relation na bango o mwana zali. Eza na mobali moko te oyo ayebi ke non ndenge naza boye ba miziki oyo nazo yemba. Mwana na ngai ya mwasi azokola lelo tolobi akoyoka ba miziki oyo. Ata soki akabwani na Rebo, je ne pense même pas que Inosbi akoki kozwa tan wana aya koyembela Rebo nzembo pona koya ko minimiser yeto ko tia ye na se. Je ne pense pas. Et puis soki Inosbi na Rebo babebani baswani. Je ne pense pas que Inosbi de son côté akolinga alinga koya ko bebisa image ya mama ya mwana na ye sur les réseaux sociaux. Je ne pense pas. Eza kaka inspiration. Parce que lelo oto mona babo lingo ebele ya réseaux sociaux ndenge ezo salema. Eza na batu mosusu na réseaux sociaux soki otali ba photo omoni ba video mwasi na mobali bokotala keno ba omi bale penza balingani somo. Mais soki okomi na réalité okoya ko comprendre ke bolingo ezalaka nango te basala ka sembla na ba réseaux sociaux. To mona biso nyonso surtout bandeko na biso ya ba TikTok bino moko bo mona omona mwasi na ba live na ye azoya kokumisa mobali. Mais après 2 jours 3 jours kaka ye wana bando kumisa mobali akomi kobimisa nyonso ya mobali keno mobali asala kanga boye mobali kindumba imataki ekitaki babolingo ya réseaux sociaux. Donc eza kaka inspiration eza kaka ba réalité ou peut-être de son côté Inosbi amonaki alobi azui inspiration ya kobimisa mwa nzembo ya ndenge wana. Mais koloba keno Inosbi aye koyembela Rebo, en tout cas je ne pense pas. Et aussi s'il vous plaît tozalaka keba
Inosbi na Rebo, baje na bango oyo babanda yango depuis kala. Moi je me rappelle na ba série na banda chaîne nanga ya YouTube. Ne place na eko comprendre que batu omi bale baza batu moko balingaka visibilité. Inosbi na Rebo soki balingi bazala batu balobela bango parce que eza na bata mosusu balobelaka ni Rebo te ni Inosbi te au mona internet mutu akangi yango eza fali. Au mona internet mutu akangi yango eza Ferré. Au mona internet mutu akangi yango eza Héritier Watanabe. Sko bango pe de leur côté baza na besoin pe musique na bango ekende liboso. Alors yango bomonaka mingi Rebo akreaka toujours ba bezu wana mutu abandaka na ba bezi ezalaka toujours Rebo. Yango bomona ta na ba série moko ngatango na obanda chaîne nanga ya YouTube, c'était en 2022. Ta on azaka na ibandeli. Déjà Rebo akendaki lisusu kolongola ba photo ya ye na Inosbi na Instagram na ye. Et ça là qui buzz ya makasi sur les réseaux sociaux. Et d'ailleurs, la plupart des gens lobela makambo ke non Rebo na Inosbi bakabwani. Zoka batika na bango kokabwana te, babando luka na bango bez. Et bez na bango wana esimbaki. Kombo ya Inosbi na Rebo nde e bandaki kolobama na internet somo. Et ça là qui ataba 3 mois. Et puis ayaki kozongi sango lisusu c'était en 2023. Rebo lisusu azongi saki. Do ya tour oyo penza basali bongo likolo nango omona na composition oyo Rebo pe atiaki yaye maloba. Alobi kaka to baby sango sur les réseaux sociaux. Eza mwa bongo siko batu mosusu bino bokotikala na soni eza babino oyo bozalaka toujours batu aliboso pona koya kofinga. Parce que Congolais aza mutu moko a réfléchiraka na yete azalaka na raisonnement te. Omona Congolais na makambo bongo ole ozwa tana yo ya koétudier situation mais omona Congolais ami pesi kore am akomi sikoyo kolinga koya kofinga Rebo kolinga koya kofinga Inosbi sans raison. Des jours mosusu tokoya kolala tolamuki kaboye oh bazongani oh Inosbi asengaki bolimbisi atikala na kosenga bolimbisi te parce que batikala bango koswana te. Babando linga na bango bez. Eza mwa bongo batu wana mibale. Omona kabwe basa na bango na bolingo. Na bango ya kala, ya kati. Bino bokanisi ke batu mibale soki baswani surtout batu o baza déjà ba star. Bakozala na ba agitation oyo penza Inosbi aza nango. Aya kokoma na ba page na ye, aya kotia mwa maloba. Vous pensez qu'il y a koki kosala ngo? Botika bino bosakanaka na déception Pardon. Bandeko nanga tokomi na mwa suka partage nanga. Permettez-moi surtout de vous dire bye bye et à la prochaine. Ciao.